Na culture, nakenda poto te, nakenda poto te. Po mingi ezalaka lokuta, kosaleka, baloba yango trop, mais Nzambe na yo ayebi pourquoi yo ozala igwe. Nga Franci, lobi na ngai Nzambe, lobi na ngai nasu na culture te. Na Wenge Musique ya Maison Mère ya bapasse, nalinga kobeta masolo wana mpena mingimingi te. Mutu toka na mposa aévolue na vie, so omoni ke étouffement ezali, fo luka oyebela. Mais bato ebelaka nga moto ebele, bamvia babeta na Wenge. Eza l'histoire oyo elobami lelo te. Na kati ya Kine, bato tu bamisene, surtout enviaka Wenge. Congodialogue.com. Wapi bolingo, Francine Ngembe? Wapi bolingo, Francine Ngembe? Francine Ngembe, Congo Dialogue, 100% canon. Congodialogue.com. Ifalo opesanga Francine Ngembe. Francine Ngembe, Congo Dialogue, 100% canon. Congodialogue.com. Ifalo opesanga Francine Ngembe. Voilà, merci beaucoup bandeko balandi ya émission Diapason sur www.congodialogue.com. En tout cas, lelo c'est encore un plaisir, nga na bino tokutani kaka mpona masolo ya musique. Masolo ya musique, boyebi ntango tobetaka yango esalaka bien. En tout cas, lelo toza bongo na moko ya baartiste ancien ya Cultura Pays Vie, mais lelo ndenge tokoloba na bino boye, nga nayebi te eza bonne nouvelle to eza mauvaise nouvelle plutôt, po ezodépendre na bino bafan ya artiste musicien toza na ye. Il s'appelle comme ça Francis Bokeli Chando. En tout cas, je vous annonce et je vous confirme que aza susu na Cultura Pays Vie te, mais nga na bino toluka todécouvrir pourquoi aza susu na Cultura Pays Vie te. Bonjour Chando. Bonjour mon frère, bonjour, bonjour. Nasepeli namoni yo, bonne santé. Namoni kozoluka bainformation na basource, eza bien makasi na mosala na bino quoi. Il faut boye boye nde ezalaka quoi. Santé na yo eza nde nini? Santé na santé ya nzoto, voilà. Yo mona déjà santé ya bien, donc super absolu, super santé, bien, ça va, ça va, ça va, par la grâce de Dieu, ça va. Chando, bato baotala yo, s'il te plaît, ndeko na nga, oyebi ke bato baza surexcité na minute oyo mpona oyeba makambo ezoleka. C'est vrai que ça fait déjà quelques mois déjà passé, ndenge to oyoka ke yo oza su na Cultura Pays Vie te, bien que WhatsApp eza non récent, WhatsApp eza no sika, kini eza kokangama, bozali na Ngola carton plein. Loba, zwa no mpena temps, otali mpe na caméra kuna, Darbi Matuka, caméraman oyo afilme Jésus, yebisa na bato bakotala yo ya solo mpena oza su na Cultura Pays Vie te, et pourquoi, soki eza ya solo. Merci na parole. Nasu na Cultura te, nasu na Cultura te, na Wenge Musique ya Maison Mère, epai ya Igo, le roi de la forêt, vie oyo afulaka bapeti, oyo asalaka bato bazwa bavie, asalaka bato ndenge mokili eyebi quoi. Donc kote wana moyen kocommenter yango mingi eza te, parce que bato baotalanga bayebi place nga nakomi quoi. Chando, mais s'il vous plaît, nakata yo te, afula wana na Cultura Pays Vie, yo mpe fulama ti. Toloba yango, tozala sincère, artiste, tozala sincère, voilà. Donc ozalaki na Cultura Pays Vie, ofulama, nazo confirme yango, fulama, obeta Olympia, lelo WhatsApp, bavocal ya mystique. Sikoyo kofulama yango, ozoluka yango kaka na Maison Mère to mwa intérêt mosusu eza wana oyo eza ke bato bazoyeba yango nanu te? Na nga beta Olympia te, na culture nakenda poto te, nakenda poto te. Bapoto eyaki na tokendeki te moto oyo asuka oyo ya Olympia, toyaka mwa sika mpe quoi. Mais tovanda na président, orépété ape te, epesi nanga na koma Nzambe wana so alia nguba na grand prêtre Ezeka Luzeka, balia nguba. Ah, abenga peti nanga Chano ya, ah, yo na biso koke poto te. Ah, na kombo ya Jova, oke poto non? Bon, mais comment comprendre? Mais esalaki no ata na biso mpe miki bakenda, biso tikali. Et puis fai tolanda nga na masa nanga mo Luzubu, collègue nanga, toyemba na ye Lega Suzuki, fa tolanda bango. Mais esaliki no tolanda biso mpe te, ndule mpe ebetami, fa tolanda kaka yango. Tongo ozalaki important tobeta Olympia, mais comme c'est ebetami déjà, c'est pas grave. Baya na bango, tocontinue boulot mosala na biso, non, baya na bango mpe kine, tocontinue su boulot normal nde ezalaka kaka. Et puis Zénith de Paris, sikoyo nde bapesi wa visa te. Wana tokota ba ambassade biso tout tout tout. Mais boye mambo eleki na 2010. Zwa ne visa te, raison toyebi te, soi-disant ba combattant baboyi toya. Bon, bango bayebi bato na bango bazoloba bika sokota mama te, parce que wana mama na biso te. Mais tokataka visa, tozwa visa te suite à ba désordre banini biloko ndenge wana. Bato meso visa yango tokata na biso mpe, mais eleka nango mpe, la vie continue. Voilà, to biso tozovivre toujours, tobeta kaka musique mpo toza kaka mpona musique. Toka menuisier te, bacharpentier te, bacordonnier te, donc to mpe baprofesseur te. Cope na biso yaka ndule, totaka musique kosepesa bato baproblème na bango, mwa bathème na biso esalaka mwa bien, ozoyemba mwa bastress elongwa, consort. Donc voilà, ça mpona otuninga wana kena otuninga likambo na bosani kofula obai ndenge wana. Ah oui, donc kofula, oui, nani yango teke roi de la foi afula musicien comprendre kolonga kitisa bato batalanga bazala na ndenge mabe te, na ndenge mabe te, parce que nga nayaki bien na cultura, bato oyo bayebi comprendre français ayaki gentil na bato tout, respect na mokolo, respect na mwana moke, parce que toyebi korespecte bato. Donc interaction sociale nazala nango, bato bakama bamoyebi. Mwa mikolo wana, mwa mikolo oyo. Ah, ben topasse na bande de l'école titi. Donc il y a bon voisinage et puis koyeba korespecter, la charité bien ordonnée commence par soi-même, comprendre. Faut oyeba korespecter moninga, moninga respecter yo, même na famille, même na entourage na yo, même na société là où tu travailles, donc partout déjà ezaka bon voisinage eyaki exactement bien na bato tout quoi. Donc mais kolongo eza tel ka nde elobi na nga constate kaka mambo ya nde nabeti ba WhatsApp, nayembi ba Alex, nayembi banini, comprendre mama bien eleki nango bien. Mais natali kaka kino ah, lobi na ngai po motu tu aka na mposa ya progression ya vie na ye, comprendre babi motu tu aka na mposa aévolue na vie. So omoni ke étouffement ezali, faut luka oyebela, comprendre na mabe te. Bamasa normal, ex patron na ngai mwasi na mojule, c'est-à-dire parce que nayebi papa na akufa, aza matanga. Donc ba nos condoléances de la part à maison mère na kombo roi de la forêt et puis ngai Francis Bokeli quoi. Donc voilà, et ça donc c'est la vie quoi. Donc natali kaka nde lobi na ngai, natali lobi na ngai Francis, atali kaka lobi na ye nga Francis, lobi na ngai Nzambe, lobi na ngai. Merci beaucoup Chando. Donc voilà, Francis Bokeli, ça fait un plaisir nga esalanga bien, naosepela mpena ndenge mwa franchise ezali quoi. Donc mais nalingi mpena franchise oyo, elan oyo tokende ngo ntina suka ya émission oyo ekoma su te, ekota bahypocrisie, ekoma o question oyo nga na répondre nango te, ekoma so mpe ndeni ndeni ndeni. Voilà, merci beaucoup mère nanga Francine Ngembe, la phrase correcte, la patronne, motu oyo apesi ngai na yo Francis Bokeli opportunité ya kokutana na bato baotala biso partout dans le monde. Je salue en passant Ngembe na boka boka epe mo ebale ebele, voilà, c'est ça. Donc merci na yo mère, nabwakeli ye mbasu. Voilà, Francis Bokeli, nabwakeli ye mbasu, nakasaki akosa biso akenda Olympia, nzoka nde ayebisi biso vérité. Voilà, akendaka te. Donc voilà, ça fait plaisir, tozo continuer na ye. Francis, olobi kaka oleli vie na yo, oleli makambo ebele, mais raison mpena, la vraie raison oyo olongwe na Cultura Pays Vie pour rejoindre maison mère, oyebisi biso yango te. Bato bazotala yo à cœur ouvert, sincèrement, yebisa bango olongwe Cultura Pays Vie mpo na nini? Okay. Merci na parole. Nga naloba na ngai eza lelo nakomarche mo te, naza clair et puis nakozala clair, nakozalaka toujours clair na makambo na nga tu. Kolongwa na nga Cultura, natali kaka lobi na nga par rapport à quoi. Omoni ere mo tovandaka boye, bokoti boîte neti esalameli nga trop, koti boîte mina boye na babeti yo, batie yo te quoi. C'est-à-dire que DJ aomona, amoni oza na ye, oza no wana opepe ya champagne, bawiski ozomela normal, ça mpe normal, mais azobeta bino te. Eso oyemba mpe danger, mais vocal moko accroche, apesa bato bien na kini to na poto, mais yo oza na bawatia yango te. Mais mona batie bor mosusu, port moko boye na bato mo bayaki wana, comprendre par rapport à vitesse ya makambo nde ezaleli. Nga tu nasala baanalyse na nga, nasala baanalyse wana tututu nga, ah, eza nini yango? C'est que oh, bon, na balance na babalance na ngai, ngabi te, il faut nayemba place oyo tu nasali même vocal mo aza ata 2 secondes, 3 secondes, bato bacapte message et puis ekende accompagner makambo nango, comprendre. Nataleka ba natali lobi nanga par rapport ya vie nanga artistique. Comprendre, namoni ke place nazalaki eza nango bien, parce que bato ebe badécouvranga mpe kuna mpona monstre. Nako ignore te mpo nasala semblant te mpo caméra liboso nanga, non, comprendre. Donc eza nazalaki alobi na nga na bosa baœuvre nga na kosala babilo na nga oyo nga nayembaka to nzembo to bapesanga même what the five asipesi nanga mo espace oyemba même 30 secondes awa, ntango oyemba ezala capté, ekende, comprendre. Mais place nazalaki, makambo mosusu nasala, nayemba mpe danger, nayemba mpe na danger, comprendre. Bato babeta maboko, bato bandima poto mpe ndima, comprendre. Mais nataki no, ah, côté moko boye, comprendre, ekóma te. Donc po ekóma na je bonga te, faut Maison Mère, il faut kaka Maison Mère, orchestre mosusu te, comprendre. Nga chance eza yanga lelo, Roi de Forêt azwi ngai, mais bato ebelaka ngai moto ebele bamvia babeta na Wenge. Eza l'histoire oyo elobami lelo te na kati ya Kine. Bato tu bamisa nyonso to enviaka Wenge, biso nyonso tobeta ndule mpo na gwa Wenge, comprendre. Baleader ebele baboma loba baleader mpo na Wenge. Donc eza nzela oyo, donc passage obligé. En tout cas, soki olingaka vie na yo, olingaka mosala na yo, oyembaka. Roi de Forêt négligea artiste te. Soki oyo atali, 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 abalance, aboule ta ndenge moko alobaka. Virus wana se ekoti déjà. Ah, mais comment? Tel fils, tel père, tel père, tel fils. Donc c'est ça, comprendre. Donc na ndenge mabe, bazwa yango na angle mabe te. Baoyo baotala émission, nayebi bakobenga ngai après émission, bakobenga nde babengaka toujours. Obligé, oyo eza Congo Dialogue, voilà. Na longo na ndenge mabe teke naswani na mutu to na manque respect to na voyage moko boye, na kimi to na bundi to donc mpo babiloko wana ngai nasala yango te. Puis eza genre na nga te. Bato avanda na nga bayebi Francis ndenge ase comportaka. Donc natali kaka nde lobi na ngai, nzembo lobi na mfe ezala chemin, ezala bien tracé mpona nabenga bamisu bandoki bavi na nga te. Nabonanga mpo misu baza wana, nayebi te, tozanga ensemble ti osentir que motu bapesa confiance trop pa leader, mais totema aloba ndenge sous-sol oregretter. Mais nga Francis nangosala, nakozala jamais hypocrite, comprendre. Nayebi ke bato be batala émission, bayebi oyo nga naoloba, mpo bazala na nga oyo bayebi l'artiste oyo bayebi. Natali kaka lobi na ngai keno ngai mpo nabeta na Wenge mpo na épanouissement ya vie na ngai personnel. Donc eza rien à voir oyo nabundaki oyo na kuna soki ndeni te. Nazali kaka bien po esimba, po eke bien mpo na ngai, mpo Wenge musique ya Maison Mère n'est pas dit que kitoko abetaka mabe, n'est pas dit bayembaka mabe, n'est pas dit que, n'est pas dit, non, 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 moi je dis pas ça. Nga bikaka ke natali kaka lobi na nga mpo na évolution ya vie na ngai, baœuvre français ayembaka, banzembo nasalaka, bavocal nasalaka, ezala capté et puis ekende. Nataki naza na Wenge mpona ekende bien, ekende bien. Pas de la forêt, roi de la forêt, mon boss, deux fois te igwe autorité, le roi de la forêt, donc puis quoi. Voilà, merci beaucoup. Mpo makambo eke bien, Francis aponi azala nde na Maison Mère. Tozocontredire yango te. Chando Francis Bokeli, awa yo okomi na Maison Mère, olobi motu nyonso tout arêvaka abeta na Wenge Musique Maison Mère. Voilà, toboya yango te, tondimi na bato mpe baotala biso bandimi. Francis Bokeli oza aprésente te lelo ozwi ya grand public oyo baotala biso. Francis Bokeli oza motu moko so oyebana na Cultura Pays Vie, osala bavoyage, oyembi wata nzembo ya danger, je le confirme, ekangi. Francis Bokeli ozala bien na Cultura Pays Vie. Ngai naza fidèle ya barépétition ya Cultura Pays Vie, nazala azala wana, namona ndenge makambo évolue et évolue très bien. Awa lelo yo ndimi okóma na Maison Mère. Wera so nazwi yo maboko ya kofungwama, andimi yo okóma mwana na ye, mpo Wazeko aza ndeko na ye, atie yo na lisanga ya bana na ye ya Maison Mère. Badéputé ozalaki wana, ngai natalaki yango na télévision, bazwaki yo. Awa lobi ekokóma te Français ayembi, Français asali bavocal ya danger, Français abimi na miso ya bato susu na cachet sikoyo ya Maison Mère, ya Cultura Pays Vie te. Ale lobi susu Français yango achange susu langage, achange discours, akomi susu o nga na Maison Mère, o nga ezalaki boye, parce que baimage oyo Darbi Matuka abomba yango, tokolakisa yango susu bato. Soki lobi okomi na discours wana, est ce que promettre biso, soit yebisa biso ekozala bongo te lobi? Ya, merci na parole yaya ngai. En tout cas, parmi baquestion tuni nga, bonne question, parmi ya bonne question oyo mpe eza parmi ya bonne question tuni nga. Merci. Donc avant na répondre yo, d'ailleurs na répondre yango mpona précisément mpona Roi de la Forêt aotala petit na ye, mon boss, nalongoli neti mpona respect. Nakoloba neti boye. Mpo nakoloba mpona question tuni nga, aza kos'adresser mbala moko na le roi de la forêt, mon boss Igwe, oyo mwana na yo Francis, oyo ndimi na kati ya mouvement nyonso. Tu yo osalaka, eza Nzambe moto atinda kosala biloko wana. Tu lelo so obi ozwa décision moko ya mabe par rapport ya makambo, par rapport ya question batuni ngai, komona ndenge toyaka, y compris moi, ndenge toyaka na oyo baya, na oyo bazoya, na oyo toye, y compris donc nous tous. So botala ndenge bazo kozongisa lelo, aye afulami, akei, afulami, akei, bake bazoloba mabe, mosusu mpe baloba donc mingi mabe kaka. Bon, ke okofula so babiso bafrancis oyo te. Naosenga no mo boss, papa na ngai, talaka Nzambe na yo, kotala mutu te, koyoka mpe te, parce que moto aleki yo mpe aza na ye te na makambo, na matière ya makambo oyo. Moto aleki yo aza na ye te. Lelo tokoya, tofulami, tokei, tofingi, tolobi oyo na ya lokuta, tolobi po mingi ezalaka ya lokuta, kosaleka, baloba yango trop. Mais Nzambe na yo ayebi pourquoi yo ozala Igwe, ayebi pourquoi ozala papa na Exaucé na Gladi, ayebi pourquoi ozalaki mobali ya Mampata, ma pasteur. C'est-à-dire ke na nyonso tu wana, papa, kotala yango te. So otali yango, biso tokoyebana te. So otala biso, tokoyebana te, tokoyebana na biso te. Donc oyo naloba na journal lelo ezaka yango nyonso, bakotala yango te. Soki otali yango, biso tokoyebana na biso te, y compris moi. Nga na bi te, nga na ancien nini? Qu'est-ce prouve ke lobi na kofinga yo te? Non, na mitie na kati, na mitie na kati na. Soki otali nyonso tuna, papa, en tout cas biso tokoyebana na biso te. Chance bango bayebana déjà, basayeba n'importe quoi. Boso babiso oyo, papa, tokoloba neti nini? Donc nyonso tu wana, kotala yango kaka te. Yo oza ya Nzambe, oza autorité, yo oza ya Nzambe. Lelo bafinga, bakenda, basala bo. Tala lelo, tala lelo, tala lelo. Donc elasi ke yo otikala kaka Igwe, le roi de la forêt. Moto akochanger ozala te. Donc limbisa tu wana bakotalama, kotalama mwa. So otali kaka makambo wana, biso tokozwa chance ya koyemba te na kati ya Wenge, tokobimaka te. Donc oyo naoloba mpona roi de la forêt na par rapport à question tuni nga, namoni arépondre yango mbala moko Igwe, parce que ye mabwakata yango te quoi. Donc voilà, merci. Voilà, merci beaucoup en tout cas. À cœur ouvert, toyoki Francis Chando Bokeli à lobby. Na question na biso, réponse na yeke tout droit mbala moko et pas les rois de la forêt. En tout cas, esali nanga moko plaisir. En tout cas, na pesi mbote belé na batutu ba Hollanda biso na poto. Francis Bokeli Chando, vie na ngai Patrick Pakore, l'homme en couleur. Mbote belé na vie na ngai Iba Iba Claude, les Belges noirs, papa Narania. Napesi mbote ebele monsieur Borel Kosi Kosi Malto, le véritable grand prêtre, l'homme de KS Prod, KS Vision, Sodan Oyeyo, toujours, toujours. En tout cas, Francis, on continue comme ça avec notre émission. Bokeli, à cœur ouvert au lobby, opesi message epa Werrason. Nalingi susu à cœur ouvert, nazongi so mwa moke nsima po adresser message moko na Félix Wazekwa, mpe surtout to annoncer que Wazekwa akufeli tata na bango, aza vraiment éprouvé. Donc un petit mot na endroit ya Félix Wazekwa quoi. Ouais, soki nabaki mes condoléances de la part ya Wenge Musique, nkombo ya Werrason et puis Wenge Musique ya Maison Mère, ndenge collègue na ye, papa na ye akufi. Donc voilà quoi, c'est la vie. Nzambe apesaka et puis Nzambe abotolaka. Babi liwa eza système ya nzete mbila, liwa ezalaka système ya nzete mbila, comprendre? Donc toka nzete mbila biso tu awa, mais mwana lelo etele mpa na yo, lobi etele mpa na yo kuna, lobi eteli kote oyo. Donc c'est comme ça. Donc liwa eza ndenge wana. Le baye tiomo bakei, président Soni Etiomo. Na yo. Voilà, comprendre? Yo mo pa nga nayebaka seki ezalaka ya Wenge, parce que nde na Maison Mère boye, nga na nouveau na Wenge te, nga na moto akala déjà na Wenge, parce que avant culture na leka na Wenge, nabeta bavoyage, na voyage mpe na Were ensemble, ocomprendre? Donc eya pale na ngai, yebaka lepota nayaka Wenge bento na otuna: ah, mais petit na collège noble wana. Quand on parle collège noble, on voit directement Soni Echuomo. Donc c'est mauvais à participer trop na makambo na ngai ya ndenge moko boye. Donc non, mais nakata yo te. Apparemment Culture PIV eza koservir oyo de tremplin, voilà, de tremplin. Maison Mère oye, Culture PIV opemi mokie kaka, oke supa Ferre, oke pa Ferre neti kaka. Ozongi tremplin, lelo Maison Mère, Cultura Pays Vie, tremplin kaka. Bon, wana ya bapassé, nalinga kobeta masolo wana mpena mingimingi te, parce na basouvenir ya mabe makasi, na basouvenir ya mabe. Comme quoi? Ah, taka TV te yaya, tosolongo ta après émission nayebisa bayebi, bayeko baseki fort, bayeba eleka. Donc voilà, c'est pas grave, Nzambe aza na biso, yaka mosala na biso, tocontinue vie na biso normal. Oyo elekaki elekaki. Actuellement Wenge Musica Maison Mère, le roi de la forêt, autorité mpona Igwe, donc voilà. Merci beaucoup Chando. Petit à petit, tokochuter na émission na biso ya lelo. En tout cas, esali nga plaisir, ozalaki mpenza à cœur ouvert, sincère na baquestion na biso, ozwi mpenza temps ya répondre biso, esali biso mama na plaisir ya osakana te. Voilà, donc Chando, un petit mot de la fin par rapport à cette grande émission d'abord. Après, un petit mot de la fin encore pour na bafan na nyonso balandi yo partout à travers le monde. Ouais, bana Kini, bana Poto, bana Afrique mobimba, mwana mosala na bino oyo Francis, nga mwana mosala na bino. Donc nazalaka mpona asala bino basentiment mpe baplaisir. Donc soki mpe bareproche ezali ya mabe, boyebi nde bokomela nga na mail, numéro ezali na kopesa numéro tout à l'heure là. Donc naa na kati ya Wenge Musica Maison Mère. Donc oyo to alingaka Francis, oyo ayeba ye nga place nazalaki mbala moko. Ah, totourne page, totourne page. Maison Mère, olingaka Francis, ya kopuye Francis na Wenge na la samba, parce que omona baparlement eza wana, parlement eza wana, basénateur, badéputé bazalaka wana. Donc à chaque instant, une deux de plus wana Maison Mère. Donc boya na baparticipation na bino, même financièrement, même moralement, parce que encourager moto, kosoutenir moto, ezaka mbongo te, bavisibilité, tout wana, tout wana, ça compte. Mpona na posa na bino, boya vers nga mpona épanouissement na ngai. De la Forêt alingaka amonake no musicien azo accroché, esalaka bien. Boyebi nde tosolaka na bino. Donc na soirée lelo oyo, nayebisa bino ka yango wana, nakata Wenge kala mingi te. Basurprise ebele, basurprise eza ebele. Donc voilà, puis na mokuse nakobonga dédicace na bato na nga. Si, vas-y. Ok, émission esila. Tokóma déjà na suka, tozochute vraiment, voilà. Donc napesi mbote ya trop na papa na ngai mpe mama na ngai, na bafrère na ngai, tonton Bokeli, famille Bokeli, Patrick Bacoré, Patrick Bacoré. L'homme en couleur. L'homme en couleur, mbala pembe, nakobosana yo te. Honorable Osivan Mpaka, honorable Osivan Mpaka, nabosana te, vie na ngai. Nabosani lisusu te Alexis ya Mamoto, Junior Loboko, Janis Cram, bana mibali batambolaka boye na Paris. Donc nabosani bino te, bino tout, nabosani bino te. Pilelo, mon pote à moi, vraiment, vie na ngai John Mabaya, John Malevier, John Mabaya, Gilles Lunga, Francis Mbengama, le député Francis Mbengama, Jikoko Mulumba, beti na bino yeyo. Nana bosana mona baport na bino na kati ya Wenge Maison Mère, mpo basurprise eza ebele. Nde nakoki kuta répétition na di rep bien, na bosana soutien na bino esalanga bien. Il faudra comprendre ke naza mpe na bato ya makasi baza derrière ngai. Tosala masolo, topanza nzela, toleka, parce que eza bien. Et puis napesi bacollègue na nga tu ya Wenge mbote place bazali. Donc eloko na osepela, roi de la forêt, mpo azo réunir bapetit ya te, baorchestre mosusu obetaka boye, oyo basololaka te kuna, bayokanaka te boye, babito non wana. Wenge mamoni ezalaka su te, peut-être ezalaka kala, mais ndenge nakuteli Wenge, mpona ke ndenge baotambola, nakoki na chemin mosusu te. Donc union, en tout cas, eza kitoko, interaction vraiment sociale eza mpena kitoko entre nous. Donc interaction sociale. Voilà, eza mpena kitoko makasi. Donc eloko nasepeli su makasi yango wana. Donc boulot ebele, bato ya biro na biso tuve, Yanki Mpui, Bienvenu Tenta, Moni Production, basalutation si deji Mampata, mama pasteur, place ozali ya yo yango wana. Donc mpona le roi de la forêt, mpona numéro na ngai mpona contact. Très important. Oyo besoin abenga ngai, abenga na +243 82 547 85 40, +243 82 547 85 40 à la fin. Donc bao bamoni na verse bango na maloba na ngai ya mabe, balimbisa ngai. Numéro na ngai napesi yango wana, bobenga ngai. Et puis baza na reproche ya kosala, asali ngai oyo mpe asepe na émission, abenga mpo encourage ngai, oyo mpe kosala mwa systématique mpona ekende, parce que ndula yango etambola kaka, ti solo je te solole. Donc ekomi nango kaka ndenge wana. Donc naka mwa mosala na bino, chouchou na bino, petit na bino. Donc voilà. Et puis napesi merci mingi na Francine Ngembe. Donc nakobosana yo te, malgré obwakisanga, mais nayebi te. Donc voilà, bambote place ozali. Nayebi ke Nzambe aza na biso, abatela biso toujours. Bonne santé, ezala kitoko mpona bama boye, bainformation na basource boye nde ezalaka mosala yango. Nga nasepeli fort. Bato boye, faut otya bango poids, po azolanda mpenza makambo place makambo ezaleli, banews ya lelo. Donc babiso bafrancis to baactualité ya lelo quoi. Donc mpona soirée lelo, otika malanda bandako na bino, nakei. À la lingala facile, merci beaucoup. Merci. Voilà. Voilà. Viens biso ya Kitambo. Voilà, donc merci beaucoup Francis Bokeli, c'était un plaisir vraiment ya oyamba yo. C'est à moi de vous remercier. Voilà, esali bien. Donc ngai mpona sukisa, napesi mbote ebele mpe merci ebele na la personne, l'homme qui dérange le monde na ndenge ya bien, la planète na ndenge ya bien. Jano Bamba Gims Maboko Bang, trois fois boss. Voilà l'homme de PDM, la marque internationale. Napesi mbote ebele, les boss. Nayebi ke kala te déjà ngai Jires Mudiasub na osigné déjà contrat na ngai l'élégant, parce que si, voilà. Donc wana eza bongo marque ya bilamba. Biso baelega boye, toya bata bilamba taka boye na boye. Contrat na PDM, Jano Bamba Maboko Banki, esa petit na yo bien. Donc voilà, merci beaucoup na vie na nga Rémi Kavungu, napesi yo mbote ebele. Francine Ngembe, mère na ngai, la patronne ya yo yango wana, merci beaucoup mère. En tout cas ozo continuer toujours kosoutenir bana na yo, ozo continuer toujours koconseiller bana, ozo continuer toujours kozala na bana na yo. Donc nga deya kala te awa nakosala lisolo wana, mpo oyo oyebi kaka nde tosololaki lobi, 30 minutes de conversation nga na mare, eza ya kokomana te, mais ya kobengana. Donc esalaki nga bien. En tout cas merci beaucoup na bavie na nga to basoutenaka nga na Poto: Amelia Mongoma, la reine de fleurs, mère kilo na Paris, la Bigaël, la chilienne golden, la Bugatti, napesi mbote ebele. En tout cas ma sœur na Paris wana, esali nga bien. Nga na bino tokutani à la prochaine, kaka ndenge ezalaka toujours diapason, masolo na source, kaka ndenge ezalaka. Losako na bino nyonso tu, merci beaucoup. congodialogue.com. Wapi bolingo, Francine Ngembe? Wapi bolingo, Francine Ngembe? Francine Ngembe, Congo Dialogue, 100% canotte. congodialogue.com. Ifalo pesanga Francine Ngembe. Francine Ngembe, Congo Dialogue, 100% canotte. congodialogue.com. Ifalo pesanga Francine Ngembe.